Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV. Esika tata Nzambe avandi, Nkolo Yesu Kristo avandi na tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu bavandi wana. Ezali busoli na biso bandimi, atako obungi ntango oyo oyebi ke busoli na ngai ezali na Yelusalemi ya sika, esika Nzambe ye moko avandi, Nkolo Yesu Kristo avandi, Tata Molimo Mosantu avandi. Okozonga na nzela, pamba te Nzambe susi na ye ezali biso nyonso tolonga, biso nyonso tolonga. Atunaka biso ntango nyonso. Ntango ya kala bana ya Israele bakotaka combien? Tolobaka ntango nyonso mibale kaka na oyo babotamaki na nzela. Azongisi motuna, bongo na ntango na biso tozongisaka, toza na posa biso nyonso tolonga, tolonga. Objectif ya Tata Nzambe eza nde yango wana, kaka ezosenga na biso toyokela ye, tolanda ye, Tosalela ye, pamba te soki Nzambe asepeli, biso tozwi mapamboli. Yango wana nde tomatelaka. Ntango yo okotika mokili oyo, kuna na première poste ekozala ndenge nini? Yango asusu soki sala lolendo na yo moto te, surtout kozala likambo ya Tata Nzambe te, kozala na likambo ya Tata Nzambe te. Yango wana tomoni deja de la surveillance wana tomoni mama dirigeante ye wana. Merci. Vundavana fulu kono kwanikuka pungi a kumaman. Lususumuka Kindu lukangama ngi mukunda lukunda ntinu. Pungi a nzitu suku atata lwengisi. Lukulula moko. Ba tata iba mama kiamboto kyetu eh? Awetu kolele beto mpe twele tezi o nkombo ya Tata ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tolandi mateyi na biso na kati na ndako ya Nzambe ndenge bauti koteya biso. Wana nde bilei na biso ya bomoi bapesi biso yango nde kobatela biso moi mobimba. Mpe ba programme nionso oyo lingomba abongisi biso nionso tolandi malamu, yango nde tokolanda mpe kosalela. Tozali bana na mapamboli pamba te rappel ezali kosalama na biso tango nionso. Tata Molimo Mosantu, Tata Simon Kimbangu alingi biso mingi. Lobi tolandaki makambo ebele na rencontre, kasi biso bato yindo, surtout biso ba kimbanguiste, Tozali koloba ntango nyonso, tozali koyemba ntango nyonso ete mundele esi azwa oyo ya ye, yango azali kosala makamwisi ya ndenge na ndenge, kasi biso bilaka Tata Simon Kimbangu eza kokokana kaka te. Likambo moko ya moke Papa Diangienda alobaki, pouvoir spirituel eza na awa na kati na Yelusalemi. Tata Nzambe esi apesa libela manso oyo toza na yango mposa, tokozela yango nde awa. Mais na biso bato mwindu tala mpasi nyonso papa Simon Kimbangu amoni alongoli biso na esika wana ya mpasi, kasi ti kino lelo oyo tozali kososola ye te. Biso bato ye kofanda na kati na Yelusalemi, toza kobondela, toza kofanda na mabele ya Yelusalemi, toza komela mai ya nkamba tango nyonso, kasi Na mitema na biso, lokola toza na biso na makanisi mosusu, moye tobika ezali te. Likambo moke Papa Diangienda alobaki, po ete tozwa mapamboli, tokoma esika ye Papa Simon Kimbangu azali, na kati na mozole. Mundele atuni condition nini? Ah, longola kaka sapato. Ah, sapato ya pamba. Soki nalongoli nakoti kuna nazwi, eh, soki olongoli kaka sapato okoti ozwi. Ah, nakolongola. Kasi moto mwindu longola sapato, ah, mibeko eleki mingi. Tozozonga kaka nsima, likambo ya moke ya komikitisa, komikitisa, olanda mobeko, mobeko. Ah, malamu kutu nazonga na nga, nalongola susu sapato, malamu kutu nazonga na nga. E soki ozongi olongoli sapato te, ozwi nini? Eloko te. Donc elobi ete lolendo ndenge wana te, lolendo oyo ekitisaka Lucifer na se nini? Lolendo mingi mpe na kati na bafamille, na kati na bandako, bana soki mwana wana aza, aza na lolendo mingi, eske akozwaka pai tata te? Eloko moke lolendo yango biso baza koteya biso butu moi malamu tozala bososoli oyo toza kovuezila papa Simon Kimbangu Kiangani mvuala lolendo eza pai na nani pai na ye moko eh? Lobi tolandaki o mundele wana akendaki kokota mozole Papa kulutu nde mutu atindi papa Diangienda kende kokotisa na mozole yango mpe ezalaka ngai soki. Papa Simon Kimbangu Kiangani atindi ngai te nakende kokotisa moto wana na mozole, nakokotisa ye te. Nani moto akotindaka ngai? Nde moto akotindaka ngai. Soki toza kovuezila ye, ah, lobi tolandaki malamu manso na Papa Diangienda. Yango Papa Simon Kimbangu Kiangani aza koloba ete mpo tokoma esika wana tozala kaka bana botosi, totosa maye oyo ye azali kotinda biso na mokolo na lelo, mpo mvala lolendo eza pai na ye. Kozala makasi na mabondeli mpe tomipesa mingi na misala, misala ya botongi, kolona mpe kobokola. Bolingo ya Tata Nzambe, yango nde biso nyonso tokolandaka. Lelo esalami ete toza na se ya mvula mokolo ya misato. Lokola toye na kati na ndako ya Nzambe na se ya mvula, soki mvula esili, bisika esengeli na misala tokota. Ata esika tolingaki kokende eza mosika mingi, mais soki mvula esili, na Yelusalemi misala ya mike mike ezangaka te. Tosalela na kati na Yelusalemi mpo ete mokolo na ye ya misato ya misala ekoka koleka te. Na ntina na biso na Ntitani, tokotia kaka basani, sani nionso yo omoni tia oyo ndenge okokeli mpo ete esunga mpe na makambo oyo esalaka na tongo nionso. Tosilisi boye otongo ya lelo o nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Mukunda lukunda tinu. Lukulula moko. Muna zola kwange yese ikwa mwana nge tata mwanda wa velela Mfumo tufukamane vutula funda lya matondo ya matondo kwa beno batatu ba nlongo Muna mana malukwama kutuvangilanga muna nthangu za onso matuvutulilanga matondo. Bene lukutubanziti lutulundidi munafuko wa mvimba munazola nkenda zenu zatuzilwakila muntemo wawu luzolo lwa tata Nzambi lwawu luvangamane lutuweni dinoko lya nsuka mana maonso no bene luzeyi lya edika tutalomle muna ntangu za onso no lwakutuvisisa kuntya ntangu mpasivo lukuva mupeluza kuntya ntangu tuka mukati kwa nzaya mvimba imukati kwa dibundu tutambulilo litukili mnankani tata Nzambi wavao kaji na itonkuta muna mwene wa mvimba muna mbia mbia ina pitubakiti tutulili munalonga mpasivo yasale bisale bya dibundu mulombela tena muna ntangu za onso no pututa kuna kuni mwana mwana ana katuta kuna kuni tuta kuna sosi di lusaku muno volusaku muni tutavanga buna busunditi katulendi kulusonga nzako maonso mina kuntya ntangu bene luzei luvuva mukatuta lomba lutukatula muna mabanza makondo lobetela tunawonda zani menga mabantu mina tyamuki munza ya mvimba entshungula kuna este ku RDC ateye hunu kiki mvita zine tatatamana kaka lusalisa mpapa mfumo longo papa langenda kuntima ngeye vuma onso matakuweza mudamudanki zola kukondo lutuwana zola tulehekeleda mini watu takululomela muna ntangu za onso nokani muna mosi vonso lutakululomela muna beno sila kutuwana luvuvamu tukatula na bimbevu bikondo lobetela tukatula muna mavanga mu maonso makondo lobetela ubuntangu ifweni mpasha kutakota mpisala na bikuba mani moto kuna tela mani bika bulakala yetu ntwati labanze lampeko bana pena nzila tukabata kota vaika luvo mtu lombele enda simbi bisengo bituto kuna diati lingi lwana pentona izai ko baba kuna byatwati simbi tumbukia unu kya ontu tule na mokomelo kututanina munazola kwa ngese kwa mwana ngetata mwanda kwa velela amen. Twende nukia mbote. mokili mozwa kimia. Bino e, bino bato ya mabe, sikoyo nalingi koloba mongongo na nga, ete mokili mozwa kimia. Natuni bino nini oyo babongisi, natuni bino wapi kimia bazwi ye, yango bomoni lelo naningisi mokili po ete boyeba nguya na ngai. Bino, bino e, bino bato ya mabe, sikoyo nalingi koloba mongongo na nga, ete mokili mozwa kimia. Bino e, bino bato ya mabe, sikoyo nalingi koloba mongongo na nga, ete mokili mozwa kimia. Natuni bino nini oyo babongisi, natuni bino wapi kimia bozwi ye, yango bomoni lelo naningisi mokili po ete boyeba nguya na ngai. Bino, bino e, bino bato ya mabe, sikoyo nalingi koloba mongongo na nga, ete mokili mozwa kimia. Bino e, bino bato ya mabe, sikoyo nalingi koloba mongongo na nga, ete mokili mozwa kimia. Bato ya mabe, Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbangu TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbangu TV.